Bonjour, bonsoir. Ezo dépendre kaka na heure oyo kolandela émission. Tika Nzambe alola abombela ngai yo, abatela ngai yo, apeso mikolo ebele omela omona bakoko na yo, bakokolo na yo, osimba vraiment nzete. Napesi mbote na partenaire na nga Mama Laure Matondo, bambote no yango wana, Pasteur Gaspard Bwanda, bambote no yango wana. Lelo naza vraiment na ba homme sage. Bazobenga nga balobi malolo ozoloba kaka basi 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 ebongo ba mibali. Beaucoup de respect na ba papa. En tout cas naoloba makambo eza choquant mais bo porter nga rigueur te. So tolobi te moya mpe bobongisa eza te. Eza mingi. Déjà 5 personnes déjà bazolela eza kitoko te yango na ye na ba papa mpo tobongisa bamibali na biso tobongisa makambo tosala eza malamu te eza mpe mibali moto bazosala ke basi bakoma baimpoli eza mibali baosala ke basi bakoma baméchante na kati ya ndako mibali baza na bacomportement bizarre baza na bacomportement sale yango tozomona mpe mibali bazowumela te pourkui mabe eleki makasi mabe eleki mingi mabe eleki mingi epai ya bapapa bapapa bazosala makambo eza malamu te e mibali tozomona na bafamille na bango bazobomba basi te mibali bazokoka kobomba basi na bafamille na bango te okomona mwana mokie azomanke mwasi na yo pourquoi parce que yo nde otikaki laisser aller otikaki laisser aller olingi kovalorize mwasi meme na famille na yo te ba n'importe quoi ozoloba cause ya mwasi na yo na famille na yo bazomanipule mwasi na famille na yo ozoloba eloko te Moto abombaka mwasi na famille ya mobali eza yo moko mobali. Soki ozobomba mobali na yo, ata mwasi na yo, soki ozobomba mwasi na yo plutôt, ozobomba mwasi na famille, bana mike wana ba manquer mwasi na yo te. Yo soki problème ezali ozovandisa mwasi na yo na mwa bana mike wana, ozovandisa mwasi na na ba oyo baza leki par rapport à mwasi. Ata yo moko ba respecter mwasi na yo te. Ba respecter mwasi na yo yaya liboso ya famille. Oza yaya liboso ya famille oza mobali me baleki na yo baoporte bamain na bango likolo ya mwasi na yo mpe na mbunzu ya mwasi na yo kitoko te kitoko te ozopesa laisser aller ntango yo deja oza yaya baleki na yo epai ya mwasi keke so age na bango epai ya mwasi bakomi mpe deja baleki parce que yo oza yaya keke so baza mikolo ya basi na yo epai mwasi bakomi deja baleki bakomi lokola mama parce que yo lokola oza mwana liboso mwasi na yo mpe akomi yaya liboso na famille nde barespectaka yo mobali barespecte mwasi mpe bongo bakorespecte mwasi ndenge nini bakorespecte mwasi a cause na yo soki yo respectaka mwasi na famille na yo bandeko no mpe bakorespecte mwasi bazofandisa mwasi no bareunion heure nyonso na bana mikie baleki no ya suka wana bazofandisaka mwasi na yo me barespecte te ee eh, tomonaki yo tantine olobaki tomonaki elongi kaka boye mutsapi kaka boye na elongi ya mwasi non non bapesa mwasi no respect bapesa mwasi no respect yo nde oza wana papa Oyebi nde basalisaka mwasi ba jeu te. Oyebi nde basepelisaka mwasi te. Epai na yo caresse ezalaka te. Okendaka makambo nyonso kirobo, kirobo, kirobo. Tandis que mwasi aza na posa mobali alinga ye. Mwasi na posa mobali alakisa ye tendresse. Mwa tire langue esalaka kitoko epa mwasi. Epai na yo wana nyonso wana ezalaka te. Yo kaka kirobo, tina libala kaka kirobo, tina mbetu kaka kirobo. Non papa. Non! Mwasi aza na posa affection, aza pe na posa alati kitoko bandi kolula mwasi na yo. Mwasi asali suki batise mwasi, mwasi abimi kitoko. Mais yo otikali kata ko ko attirer tension epa mwasi te. Libanda nde bazoyebisa ke non obimi kitoko, ozalati bien. Yo epa nosala yango te. Nanu olula mwasi na yo te ke chérie tu es bien habillée, chérie tu es belle. Yo olobaka chérie tu es belle mokolo ya liboso okutanaka lokola akoti na ndako ya libala obota bana mooloba ne chérie tu es belle eza te bato ya libanda nde baloba na ye ozotinda mwasi no wapi mondo ozolinga obimisa mwasi na yo non babiloko ya mike mike wana ekontaka babiloko ya mike mike wana ekontaka lokola oza pasteur bible etina mbetu non papa o oh, temps ya bible ezali Temps ya caresse na mwasi ezali, temps ya tendresse mpe ezali. Yo lokola ogene mingi, mosa tendresse mpe mwasi eza te papa. Oh, te. Bible elobi chaque chose a son temps. Tika komema molimo ti na mbetu. Molimo esuka kuna, eza heure ya molimo, eza mpe na heure ya mbetu. Papa aza na mama aza na posa affection na yo. Mama aza na posa bosakana. Mwa tour esalaka bien. Yo moyen osala tour na mwasi eza te parce que trop spirituel. Non. Non papa. Non. Porte mwasi no attention. Sepelisa mwasi na yo. Yebisa mwasi na yo maloba bolingo. Simba mwasi na yo. Mwa tendresse, mwa, mwa loboko esalaka bien papa, esalaka bien. Esalaka bien. Yo soki ndeko na akopesa aye kopesa yo eh, aye kopose problème epai na oyo mwasi asalaki, tala erreur osala. Ofandisi ndeko na yo, ofandisi mwasi. Ale yo loba. Ale non! Oza responsable. Il faut maturité esala, il faut sagesse esala. Okoki jamais kofandisa mwasi na ona leki na yo, yo loba yo loba non. Soki likambo eza yoka mwasi na yo, oyoki pe oyoki pe ndeko na yo. Après ofandisi kofandisa bango te basamba non. Nayoki yo, nayokaki pe mwasi na ngai, nalingi likambo ese e répéter te. Ese répéter te, likambo ese répéter te. Benda ndeko no matoi, soki aza leki epa mwasi, benda matoi, gangela ye. Ntango botikala yo na mwasi na yo, ale banda koporte correction epa mwasi. Ah chérie, bisika osalaki boye ezalaki malamu te, mbala nsima sala boye, sala boye, sala boye. Okoki kogangela mwasi na yo te na miso baleki na yo, non. Non, gangela mwasi na bino mibale. Yo soza na ba camarade na yo, yo kaka kopesa ba défaut ya mwasi, kaka kokritike mwasi, kaka kokritike mwasi. Yo mwasi oyebaka eloko te. Mwasi na ngai aza impoli, mwasi na ngai aza boye, mwasi na ngai aza boye. Sikoyo ntango olingaka ye, ke politesse wana omonaki yango te. Ntango olingaka ezalaka impoli te. Ntango akoti na ndako, eloko nini esalaka mwasi akoma impoli? Papa, tendo ozobebisa libala yo moko. Obandi kopesa ba raison wana parce que obandi kotala ba uja na libanda. Obandi kopesa ba raison wana parce que obandi deja koluka mangiani. Papa, okowumela te na mokili. Mayi miso ya mwasi basakana nango te. Mabolongo ya mwasi basakana nango te. Mwasi aza capable ya kokanga lipamboli na yo. Mwasi aza capable ya kokanga banzela na yo. Ntango ozomona mwasi ozochange ba comportement, yo ozosala nini? Est-ce que déjà ofandisi mwasi opesi conseil? Chérie, makambo ozosala eza malamu te, makambo ozosala eza malamu te, komema libala na biso na mabe. Est-ce que déjà osali yango? Nano osali yango te, yo kaka koloba, kaka koloba, kaka koloba. Na libanda kuna papa gentil minuti awa, mais na ndako ki dictature eleki makasi. Kogangela mobali, kogangela mwasi na yo makambo makasi. Tando ozolelisa mwasi, mwasi aswi na esengo na yo te. Mwasi nde aza na daya bandi koloba ke soki babandeli mokili olinga obalo te. Mpo na nini? Oza motema mabe, oza makambo makasi, okota lifelo, owumela te na mokili. Parce que ntango Nzambe azotala basi ebele, basi ebele lelo bakoma osengela mibali na bango kufa. Nazoloba mpo tobongisa, naoyoka trop. Eza na basi ebele baoloba soki babandeli mokili ko na osepela kobala mwa mobali oyo te. Nzambe bomela ngai ye. Baosala bakomi na niveau osala ba prière osengela bino kufa. Pourquoi bozozokisa mitema na bango? Ntango ozokisa mitema na babasi, boza mpe na bandeko ya basi, tout se paye ici bas. Moni oyo osala mwasi wana nde baosala mpe baleki na yo, nde baosala bandeko na yo. Ntango osala moninga mwasi, oyebi te ke yo mpe oza bandeko ya basi. Oyo tosala efutamaka ana se te. Yo ntango ozolelisa mwasi wana, bandeko no mpe baolelisa bango, baleki no mpe baolelisa bango. Sikoyo oloba nini? Ntango leki na obenga o yaya nga moye te, yo sikoyo oke porte ni conseil. Tanda olelisa mwasi na kati ya ndako ya libala, mwasi aboteli yo bana mpo kabele mbongo fo asambela ta niveau malamu okabela makangu libanda, me mpo kabela mwasi na yo mbongo fo banda osambela Nzambe esima motema mobali na nga. Non papa, omona bolamu ya Nzambe te, hein? Omona bolamu ya Nzambe te. En tout cas, to s'abonner, to aimer, to partager, to commenter. Ba critique soko sepeli na maloba oyo, tindela pe mutu a sauver pe ma mariage ya baninga. Sauver libala omonaki eke na kokufa, sauver libala na ye, tindela ye video. Basi bakomi na ba tension, basi bakomi na ba tension ebele. Pourquoi mibali ba mitia mabe? Mibali ba otia bango mal à l'aise. Olingaki mwasi abandaki koloba te, mais tanda koma oloba. Yo nde moto ofungoli munoko na comportement mabe oza nango. Merci beaucoup, napesi mbote na papa Israël Mbala Kizungu Jonathan, pasteur Actir, napesi yo ba mbote. Napesi mbote na cameraman na nga Enoch Tawaba le mystérieux, bambote no yango wana. Napesi mbote na bafemme sage nyonso, napesi mbote na bato nyonso oyo balandaka nga, oyo bakomataka nga, bambote na bino. Nzambe alola apambola bino, apesa bino mikolo ebele mpo bokomaka kaka, bozanga mpe mbongo te ya bagiga ya bawifi mpo bokomataka nga wana. Bye bye. Happy birthday.